faith. Out! In the name of Jesus. Je dis, sors. Montre-moi, papa, ne sois pas distrait. Laisse, les gens sont là. 9 mois de grossesse, disparition des semences. Après 9 mois de grossesse, disparition des semences, selon 3 échographies. A sali échographie 3 fois. A zalaki na 9 mois. Nasina lobaki makamoyo, nani ayoki. A zalaki na zemi à 9 mois, mais il disparaît. Moi, croyez, au Kanzake, à Belili, Bomasuki, na yon souhaité le mi. Aïe, Moussali, Azamina, mais qu'est-ce qu'il y a? Misuna est rouge, net ya melidiamba. Papa na lali na zemi à 9 mois. Tant que na lamuki na moni zemite, libumunange komi pla. Libumunange komi pla. Elle s'est endormie avec la grossesse. Rouge. Elle s'est réveillée le matin, plus de grossesse. Yoka, la vie est spirituelle. Loba yango. La vie est spirituelle. Moutoumoko a kosa yot. 3 échographies. Elle a fait 3 échographies. Moutouazena 9 mois de grossesse. Elle avait 9 mois de grossesse. Et disparaît. Et cela a disparu. Et loko yoso disparaît na vie na yo. Et loko yoso va faire disparaître. Na déclaré et réapparaître. Et réapparaît! Et réapparaît! Zambia Yepsinga depuis lundi avril. Lundi le 3. Ti vendredi, Tokozalana 5 jours, il y a atmosphère de délivrance. Pona, résurrection, il y a Yesu Masia. Parce que Tozo célébrer résurrection, il y a une fête, Nabiso Bana Zambia. Nous aurons célébration. Et loko yo so na lobi na yim sabino. Et loko yo so ekufa, ezo se kwa. Ezra desine na yo ekufa, ezo se kwa. Che micro kuna. Ika, to lobi akobota te. Akobota te. Ino banani bolobi. Ino ba seme ki na ye. Seme ki na ye. Bolobi akobota te. Akobota te. Wapi zemi wana. Bombi angona mboka na biso ya bandibu na se ya man abota bona nini nana kozo charge ya bana na biso mo bana ma fête disparaît 9 mois de grossesse et loko yoso ba limousine na vie na yo na commandé et réapparaît au moni mwana 16 ans soki 17 ans a limousine bor ya tata mobimba parce qu'il a foutu 350. La vie est spirituelle. On a vu un enfant faire disparaître l'organe génital d'un homme. Akobotate. Nana koza charge ya bana na biso. Yo yebi musala to cha mobali na pasunga fami mobimba. Ye alongoli mobali wana na place wana azo sunga lisusu biso te. Bona nini? Bona nini? Yango boloki mobali. Oui. Po alongoli mobali wana. Oui. Bango moko balobi to longoli ozongisi na butu na tonga lelo nyoso bolongoli na mwana na décrété restauration à l'immédiat restauration à l'immédiat restauration na komba na Yesu esonga na place esonga na place esonga na place asopa yata gabana eloko nyoso balimusi na vina yo na commanderie apparaît. Et réapparaît au nom de Jésus. Yosoba limousi demiwana na zongisi na zongisi na zongisi. Ozo muna. Azobota. Botika ye. Botika ye. Tala muno ko ebani ko bibisa makila. Oye bateke ayeko sala tiata awate. Alléluia. Makile zo bi mana muno ko na ye. Yoka. Et loko yoso ba limousine a vina yo. Na commandé réapparaît. Et réapparaît. Et réapparaît. Liboulou yoso ba tia yo. Na tindi kake ya zambe. Et no kana liboulou wana. Na bimisi yo.
Ali Media. Nabi Missio. Ali Media. Balobi yo komona polete. Batia yo na libulu. Obimi à l'instant. Obimi à l'instant. Obimi à l'instant. Obimi à l'instant. Nalobi semi wana. Nalobi semi wana. Nazongi si. Nazongi si. Bokufi malamu. Bokufi malamu. Bokufi malamu. Bokufi malamu. Nakombo na Yesu masi. Na songi sizemi wana. Na kombo na Yesu masi. Na songi sizemi wana. Na songi sizemi wana. Na songi sizemi wana. Na songi sizemi wana. Azobota. Azobota. Na kombo na Yesu. Ah. Ah, dai otika. Dai otika. Dai otika boy. Kubanga tete sana ba medicine, medicine atelemi liboso. Mususu yewa ndo sana bango ebele. Alléluia. Yoka, tosito yoki, parole prophétique. Oko vivre des choses spontanées. Oko vivre des choses spontanées. Na komo na yes. Alléluia. Alléluia. Yoso eko fungwama, e fungwama. Na lobi, na lobi, na restaurer zemi wana. Eza restaurer, eza restaurer, eza restaurer. Ozo bota. Otika makolo na ye, yo kubrika kametika. Eloko eko bima, e bima. La vie est spirituelle. Écoute. Et loko yoso balongoli na vie na yo. Na décrété restauration à 100%. Zambia lobi na makomi. Mon peuple sont pillés et dépouillés. Ils cherchent quelqu'un qui va dire resto. Na telemi na tongwa lelo. Attends que quelqu'un na décrété restauration. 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 La vie est spirituelle. La vie est spirituelle. La vie est spirituelle. La vie est spirituelle. Ozawana ozo manifesté caractère moko bizarre. Bonjour papa, mamie V. Na vandi na komina ngiringi. Na pesika Nzambe merci. Pona soki dimanche à l'élo na ya kate nde makambu nyoso oyo elinga yebanate nde pe na vanda na ngaka ka na zozela me na pesika Nzambe merci nde na check makolo na nga lelo na kat nesika o ezanga moko mwalimu mosanto ko saate Nzamba ko sakati Nzamba ko saati erze mi bandi na bandi pe ba kokende hôpital kilo ndenge zalaka. Ce bateke, ça va. Mouvement moi nanga mope na yoka. 3 mois ekoki, na koti première échographie le bosso. Oh, qui c'était ce qui ouvert balobaka. Mais na kenda nanga kilo ba vaccin na zwaka ba kisi ende ba pesaka na melaka. 6 mois, na kesu su deuxième échographie. Na kiste wana, ezate oba omuna elo kote na katel boom. Na vandi 3e échographie nde yango takota ki yango mercredi lelo dimanche nakota ki yango mercredi ba mona zemite ba mona mwana te bazo mona ka graisse mais ba checke mitoponyo so ba nini nyoso normal malade des êtres mais ceux qui dortaient azuba biloko na bango a tikete kazo ka mouvement mwana ngamo pese na vandi na ka mouvement mwana mais na koloba to selnetu une semaine, nanda mde ata mouvement na yo ka ngol susti
ata mouvement de naza ko yoka nazo yoka ngol susti no makanti nange zalaika na ebike nzambe lokwa azali mwana azala kata bu nazo kikuteke ba ideo nazo makanti mabena bando kanisao ovanda maona taba susi kana vanda kana aso kina vanda kina zuka mu esprit wana kaya grace zanga na kata libu ndena tikala kutu suko chama kolote ndela linga kutu atako ya ali susti. Mais le coin n'est pas un tambazali, non c'est le cabier. L'entourage n'est pas un tambolan bâton ma bien, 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 nao ka bien teka ukaneti ye timbu mo ka bien tena mkongo woneti zo swa swa bien teka olamki na tongono na okimalili tina sokoli na ye na makasi kaka satandaki kututeka lelo na kukae koya onse no pesa na bango bachaka tembe na njambete baya baya ko vivre soki baye bango moko bako monati yo taka kondima naone loko yozo luka. Po e loko yozo luka, tango te kondima. Eske njamba opesa wangote? O pesa yo, ezateke papa da yo muta opesa. Papa da yo azapeka mutu, loko la bango wana na biso. Ba taka kondima la baone loko bazo luka. Bako zwango? Baya! Awa, toza la veni Vista, numero 6, quartier Matonge, commune de Kalam. Fona zonga moyena fanda awa na bande kono ezati de na yozunge pana biso ya yokende donc 8 ans fola ko ta Suisse azaka donc yelo kwa ningo tika komona ngate ezangane na bonga donc oka blocage si blocage oyé na famille na biso na yena famille na biso bitumba banda ko adorer yemsay merci comment se dire merci yemsay merci pour ta parole que tu m'as envoyé ce matin pour la parole qu'il a envoyé ce matin moko mais c'est Saint-Esprit qui parle à travers de cette bouche. Je peux écrire un point, mais c'est l'Esprit de Dieu qui a parlé le développement. Yes! Soleil! Toboy! Bino banani! Biso toboy! Bon banani! Biso! Bino banani! Biso wana baza banani! Biso! Bosali ni na bine! Biso! Tokani nyonso! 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 Libala! Nyonso! Bosala! Nyosa. Kobota. Nyosa. Mobongo. Nyosa. Bokangi ango wapi? Namadayo. Bokangi ango wapi? Nyosa tokangi. Nyosa. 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 Bonjour, comment on a Gisèle Ouagne, on a fait la commune à Kishasa. Dans ce pays, mingine na lekina délivrance pour makamu nange belé zaki okangama. Eza ya solo, eza lokutate. Makamu nyonso bimina délivrance, eza ya solo, eza ya lokutate. Oui, papa, nyonso osala boyo, ozwa musala, oteka, don nyonso ezobeba kaka. Babanda ko tinda na ngambongo abana ya kolia, batinda ka susu te, don rien ne marche. Oui, délivrance est nécessaire na vie ya moto. Tala neti makambo, sou na yaki kiti, te nanga na yeba ondenye nini. Mais, loko na yaki prière lelo, nde na yeko yeba makambo nyonso. Moi si ya leki nanga ya mobali, eo na uti pa nanga, nde na kuta ba tose asenta kaye, aza ofande pa na biso. Nde tango na zonye pa na biso, na kuta kie, na azalaki wane pa na biso, nde azomo na makambozaka apasi, abi ah ya Gisèle, mikolo pe toza na ba seminaire, ya kananu na eglize, mga abi eglize nini? Oya pasteur wa ya Nigeria, waza na ponga, binga abi ya pasteur wana, nalandake kutu mingi na ndaku, nalandake vama mingi na sepela rana ye. Abi ya, toke nenanu seminaire, nde toba nipe kwa ya ba seminaire, ya ni kwa ya ba seminaire, nde pe na yeko tika. E umeli, po na yaki na mwa na zaki na 2 ans. Oya mobala zaki na 2 ans. Sikuwa kukisi 9 ans. Konsey na opesa bango. Bayaka na eglise awa. Na film. Awa na ponga bi awa. Baya awa. Bampe baolika na deliverance. Kubachaka kondimakaka. Kusambe la kaka. Makamuna bampe efungwama. Avenue Vista. Numero 6. Quartier Matonge. Commune de Kalam.